na biso toza na toza na mbala oyo babengi yango mbala langa. Tomate na nga mbuma na litungulu na nga na ai na ndembi na mafuta na nga ya libila. Fumbwa na ngai eza na ba legumes oyo natia na kati, naza na tomate ya mbuma. Nanu baniki te yango awa sikoyo ekomi ya konika, basi baniki yango na machine. Mboloko na ngai yango. Elubu ya biso ya mokolo mwa lelo ezali bongo pepe supu ya dongo-dongo na mbisi ya kokauka. Dongo-dongo ezali bongo ndunda oyo ekoliamaka o mikili mingi o nte ya molongo, ndakisa o mokili mwa Afrika, o mikili mya Poto, ya Europa to mpe ya Azia. Bato bakosepelaka na yango mpe baenganga mayele batalisi biso ete ezali malamu mingi kolia dongodongo zambi ekosalisa biso mpo na kokima to mpe kokeba na, ba, na bokono lokola babokono oyo ekangami na motema to mpe baoyo ezali kopesa biso maladi oyo babengi cancer. Tolanda. Mbote libota bisika binso ekutami bino mpo na kolanda emission na biso ya mokolo ya lelo. Napesi bino lisusu mbote mpe nasepeli koyamba bino ote ya ndako na ngai ya kikuku to mpe makusa mpo na kolamba elongo na bino elubu oyo ya dongodongo. Tokosala bongo pepe supu ya dongodongo. Tokotia mbisi na biso ya kokauka, yango ezali mboto ya moto moko. Tokozala bongo na bosenga ya mbisi ya kokauka ya moto moko, moto mibale to mpe ya kokauka makasi, lolenge yo ozweli. Soki ezali ya kokauka makasi, okoyeba kovandisa yango mwa ngonga na mai, bongo okokoba na kolamba. Kasi biso tosengeli bongo na mbisi na biso ya kokauka lolenge nazali kolakisa bino awa. Tozali na dongodongo na biso ya mbuma, tozali na mwa mbuma ya pilipili, mbuma ya tomate, tozali mpe na ndembi na biso. Tokosalela mwa mafuta moke mpenza mpe tokosalela putulu oyo babengi kingoni na bandeko na biso ya Bakongo, na Baswahili babengi yango manjano, na lokota ya lopoto babengi yango na curcuma. Zambi ezali na mabongi mingi mpo na nzoto mpe bokolongonu bwa nzoto bwa biso. Nabosani te litungulu na biso. Mpo na kobanda, nasukoli mbisi na ngai na mai ya molunge to mpe eau tiède. Nalongoli basende oyo ekoki kotungisa na ntango ya bolei. Nakobanda kokata dongodongo na ngai. Nakobanda kokata dongodongo na ngai mpo na tosengeli kopona dongodongo ya pete. Ndenge lolenge nini tokoki koyeba te dongodongo na biso ezali makasi te? Tokosimba na motu na yango. Soki tomoni ezali kobukana na pete mpenza, yango ezali makasi te. Kasi soki tomoni te ezali kokakema ntango tozali koluka kobuka motu na yango, tokoloba te yango ezali makasi. Sikawa nakokata yango biteni mike mike, bongo tokokoba katikati na elubu na biso ya lelo. Nakobanda na kotia nzungu na ngai na moto mpe mwa mafuta moke. Mafuta moke mpenza, tokotia ebele te parce que tozali kosala kaka mwa pepe supu. Wana mafuta esimbi moto, nakobanda liboso pe to pe yambo kotia dongo dongo na nga na kati, zambi nalingi te ezala na soyi. Soki olingaka ya soyi, kokalinga dongo dongo te ndeko. Kasi na elubu na biso ya lelo, tokosala ya soyi te. Yango wana nakobanda kokalinga nanu yambo yambo dongo dongo na biso. Awa dongo dongo na biso ekalingami malamu, nakobakisa matungulu na ngai, ndembi mpe tomati ya mbuma. Nakokoba kobalola kino biloko oyo nauti kobakisa ebela. Namoni ete matungulu na ngai ezali kobela malamu, nakobakisa sikoyo mbisi. Nakobalola mpo te esangana malamu. Mpe nakotia eteni ya mai. Natii mwa mungwa, mbuma ya pilipili, songe ya lutu ya curcuma to mpe kingoni oyo babengi na Swahili manjano, mpe natiki nzungu na biso etoka kino ekobela. Elubu na biso ya dongo dongo ya pepe supu na mbisi ya kokauka ebeli. Dongo dongo ezali ndunda moko ekoliamaka mingi onte ya molongo. Bamboka pe to pe bikolo bayike bakoliaka dongo dongo o mikili ya Afrika, o mikili ya Eropa to pe o mikili ya Azia. Zambi katikati na dongo-dongo tokokuta mabongi maye makosunga katikati na bokolongonu bwa nzoto, ekobatela to mpe ekokimisa nzoto na biso na babokono oyo etali motema mpe na ba oyo etali maladi ya cancer. Sikawa nakokitisa nzungu na biso mpo te toyeba koleka na bolei. Natondisamaki na esengo ya bolambeli bino elubu eye ya supu to pe pepe supu ya dongo dongo na mbisi ya kokauka, pepe supu ya okra na mbisi ya kokauka. Bokamwa te pilipili oyo nati. Pilipili ezali elembo ya pepe supu. Pepper soup na lokota ya bangelesa pepper elakisi pilipili. Nalongoli mitu ya pilipili te zambi bayike bakoliaka yango te. Si oliaka pilipili mama fina yango malamu po toyoka elengi pimbo ya bilei biye. Dongo dongo na biso tokolia yango na fufu. Natombeli bino bolei bolamu, bisika binso elubu oyo ekokuta bino. Matondo na bino banso baye bolandaki biso na bokebi mpenza. Na yango, bobosana te kotikela ngai mwa liloba oyo ekopesa makasi to mpe mpifo mpo te mbala ya nsima nayaka encore lisusu na mabota na bino na manaka ya sika kolakisa te bondimi mpe bosepeli wana bokoniata esika bati mosapi koloba te j'aime mpe wana bokosepela kosangana na biso mikolo minso katikati na manaka ma biso na kosalaka oyo babengi abonnement na lokota ya lifalanse. Na yango, nasuki awa mpe nalobi boboto mboka bino. Esage Vente vous propose nos poissons du terroir qui grandit et pêché au grand et majestueux fleuve Congo, plus précisément à Mbandaka. Donc ce sont des poissons congolais de père et de mère. Ba papa, ba maman, ba ndeko, bolemba te, bosomba nzombo, mongusu, ba mbisi oyo papa na bango na mama na bango azali congolais. Bobenga na numero 082 63 55 805. Pona ba commande. mpo na koyeba talo mpe mpo na koyeba esika nini mbisi ezali, mpo tokoki mpe koya kotikela bino yango na ndako. Nous pouvons vous livrer le poisson, donc n'hésitez pas à nous contacter. Peu importe avec quoi vous allez préparer ce poisson, il sera toujours excellent. Goût.